Coucou, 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 fini la solitude. Solitude esili na kati ya ba diaspora. Site eza obese moko, live together, live together original ya la danoise ye wana liboso na bino bandeko na ngai solitude esili boya ebele tozali na site de rencontre oyo ezali très sérieux mpo na barelation moko très sérieuse alors bandeko na nga yo moto ozoluka mwasi yo moto ozoluka mobali n'hésitez pas boya ebele ezali na age limite te à partir déjà ya 19 ans ti likolo bandeko na nga soki ozo se sentir seul oluka mobali na église oluka mobali na bafete oluka mobali na mosala ozwa te bandeko na nga awa okozwa oluka mwasi ozwa te awa okozwa bandeko na nga boya ebele boya ebele bokontakte la danoise na 0044 74 59 62 51 17 okozwa la danoise bokosolola ndenge ya bien okozwa mobali ya bien bandeko na nga n'hésitez pas N'hésitez pas, site eza moko original, live together, love sur love, 100% anonyme. Inscription ezali gratuite. N'hésitez pas, venez, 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 venez. Nazozela bino, bozali bienvenue, ba love love. Mwah! Ngai oyo nazoluka mwasi ngai oyo sokolotaki nga na ndoto mama yaka tolingana na biso tomona baparent ngai oyo ton futur mari ngai oyo sokolotaki nga na ndoto mama yaka tolingana na biso tomona ba pasteur na yo. Hello, hello, hello tout le monde, la famille sous les baobabs, napesi bino bambote, bambote ebele, nazobenga bino bosabone na site na biso ya sous les baobabs et puis na live together, en tout cas boye ebele, surtout ba Bana na biso ba jeune fille na biso à partir ya 25 ans ti likolo boya vraiment ebele bokozala desi te epai ya sous les baoba ye moko ingénieur sans oublier maman maréchal donc tobengi bino ebele eza jolie bakinisa ye oyoka kaka jolie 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 bakinisa ngai yo en tout cas bambote ebele Papa le sage, maman le sage, bino nyonso nabengi bino Wej TV, namona ye mpe video nga mpe nasalaka sport. En tout cas nabengi bino boya vraiment ebele boza desi te na souhaite bino ba bon week-end na bino Queen Mada, Mulaja, Mario Mulaja, Bonjour, bah bonsoir, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez écouter cet audio bandeko na ngai bambote ebele bisika bizwi bino respect na bachef coutumier na biso boboto bondeko na bandeko na biso église catholique vraiment tolobi bashalom bareshalom na bahomme de dieu bachantre de l'éternel mpenza bashalom bisika bizwi bino tobosani te bandeko na biso ya témoin de Jéhovah ba bonsoir eh, pourquoi pas bandeko na biso oyo mpe balingaka biso ya bima bango mpe bambote ebele bisika ba, bizwi bango toute tendance confondue en tout cas place nyonso ozali olingaka la danoise olingaka mpe ngai te mais eza kaka masolo te ezalaka kaka bongo mm, mwana yesu kutu balinga ye te na mokili mobimba bongo ngai nzete ya kokauka elobi ye moko ye nzete ya biso kutu ya kokauka alo bandeko na ngai bozomona coquette bozomona euh, gabriel baza bato oyo mibale baningiselaki biso mwa moke mikolo oyo baningisi biso na monde ya théâtre baningisi bamama poto coquette kuna aza moyibi gabriel afingi bamama atindi baleki na ye bafinga basi ya poto bandeko na nga botala bilongi na bango botala ndenge gabriel atie nayebi te soki combien de couches botala combien de couche ya poudre ndeko mwasi atie omoni ndenge balingaka eh, wana bakendeke epa mama beto mama di mama omoni eh? bandeko na nga tala bakushe tokende na kote oyo ya Mwana oyo ya Coquette, bomoni Coquette alobi azobela. Mokolo aye na conférence de presse alobi awuti na hôpital, maladi esili ye te, aza kobela. Mais tala ye wana na feti azangi te. Temps ya koya na feti, mais temps ya kokende kotika bakoli epai ya ba veuve amonaki yango te. Bandeko na nga bokotaka bikotele kotele na makambo te. Soki moto asali mabe fiakula ye fimbu, soki moto asali malamu pesa ye vraiment oyo esengeli. Soki oyoki nga nalobi mabe kolaike video na nga te, tiango na se. Soki omoni nalobi malamu aime video partager. C'est comme ça tokotambola ngai na bino. Boza na oblige te bo aime bo aime te. Osepeli te tia na se. Eza problème te mpo na osepeli te koya kosala hypocrisie te oyo na lingala danoise mais analyse oyo nasepeli nango te tika kaka na aime tititi komete tya na se hypocrisie wana ozosala wana yebaka na miso ya Nzambe olingaki yango te mais oaime video soki Jésus aye oke lifelo. Eh, lifelo eke ememaka bato kaka na biloko ya mike mike, okocomprendre te eloko moka ya mokie oke na moto pour rien alors que otambolaki na fidélité, otrompaki mobali na yo te, ozalaki mais kaka parce que olingi na yo analyse na nga te, oli otya na se yo oaime yango par sentiment oke lifelo, ou bien mpe olingi analyse mais kimotema mabe nalingaka mwana mwasi oyo te otie na se. Bandeko na ngai nakowumela te, mwa 10 minutes ekozala ebele. Je nayaki kaka mpo na tobeta sete na bandeko oyo bozomona oyo babilongi oyo bozomona bamama top bamama oyo basale bouche bato oyo nyonso bazoleka awa bandeko na nga botiaka bo, bo bango na mitu na bino te. Donc basala lokola baexistaka te, bazo existe me bosala lokola baexistaka te. Bobalola makanisi na bino na ba aide na bino na kote mosusu. Mama Melanie, mama Melanie, mama Melanie nabengi yo 3 fois. Tika makambo ya kokangama na baveve. Okoya kokufa pamba na date oyo Nzambe atindaki te, okufi pour rien. Parce que déjà ndenge makambo ebimaki, place ozalaki, ozalaki na tension. Tension ebandaki komata, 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 komona ba ridiculiser yo, ba ridiculiser biloko na yo, baye nango bakoli ekomi ekondi, kondi, kondi. Donc biloko wana nyonso to ekoki kopesa yo tension. Alors mpona o vivre longtemps, bima na milieu oyo baza na mama na bango. Tala ndenge mama na bango alatisi bango bamaputa oyo ke bino bokosombela bango te. Mama na bango apesi bango ba 500, 500, ba 200, basaki ya loso, basaki ya fufu oyo bino na poto bokopesa bango te. Balobi bino bopesa bango babiloko ya mike, botina bango ba 50, bilamba inzuluka, bilamba ezanga ntina. Mama di mama apesi bango bilamba sika, bafunguli yango na ba sachet, bakende yango na tailleur, batongisi, apesi bango na mbongo ba tailleur, apesi bango mbongo ba make-up, ya ba poudre, ya ba faux ongles. Bino bato ya poto bokopesa bango te. Bozwa bambongo na bino, oza na posa kokaba, oza na posa kosala makambo ebele mama. Soki okei na tiela, oke na, na tiela kuna, oke na Mbanza Ngungu, oke na mboka wana na Kasai Oriental, Kasai Occidental, oke na Kivu kuna mpasi basala ba pomme de terre, oke kuna opesi bango basomba ba Kongo, basomba ba babiloko na bango mpona babilanga na bango, babongisa ba bandako na bango. Bandeko na ngai bakosambelelaka yo butu na moi, bakozwa ta ya prière. Bandeko olingi opesa motu mbongo, akomi mpe kotio na prière, akomi mpe na prière nde alobi en tout cas sungaka mama wana. Bango kutu prière bayebi te, bato ya théâtre prière bayebi te, baza bato ya kwiti, bameli, baseki, bato moko ya désordre, baza na bayebi, donc basalaka sexe partout na aire nyonso. Donc donc yebisanga opesi ye donc d'abord mbongo, otindeli ye, akenda na eloko ya liboso nanu alobi nanu nasomba nao bière. Me moninga mosusu opesi ye na mbongo na yo, alobi na eloko ya liboso na remercier Nzambe na mbongo place euti ezonga ebele. Asuki kaka na merci te, me atie osu na baprière te. Mosusu mpe kaka na mbongo no wana susu alongoli su quelque chose, akende mosusu alobi nasomba ata kiti moko na église natya, soki motu moko abongoli motema ayeta kovandela yango. Tala niveau bazomema yo. Me bato aboye Coquette, ozalaki maladi, olobi oza maladi. Bon, na feti oke kosala nini? Oke kosala nini na feti? Toyoki mpe teke na feti okwei. Oyo ambulance ezwaki yo, Coquette akwei awa, azobela te. Osali mpenza feti combien de temps? Bokendeki na feti soki 8 heures du temps ya kolia, komela, kobina. Coquette, ozalaki en bonne santé. Nzambe akofuta yo, Coquette. Biloko bakineli yo, oza oyebi ke bandeko na nga, bandeko na biso ya Kongo, bazala na neti bateka molimo na Satana, bateka molimo na zabolo, parce que na modèle oyo basundoleli Coquette biloko, bandeko, ngai ata feti na okende te, na oza ata na esengo te. Mais Coquette mpenza, santemati, okondi makasi, obimi kitoko te makasi na obimaka no jour kutu oyaki conférence de presse, ozalaki mwa malamu. Oyo mpenza ndenge okomi, nayebi te. Mama, mela mwa potopoto ya masango. Malgré oyokisi biso soni, mais okotikala kaka mwana Lemba, tokolinga yo kaka mwana quartier. Zwa potopoto ya masango, yaya, tia mwa miliki. Mbongo bapesi yo na enveloppe, somba bayogourt, kende na Bandal, eh? Soki chez Gigi, soki chez nani, kende osomba mwa bayogourt ya bien, kende olia. Coquette, okondi makasi, bote esilaka kokonda, kokauka, obandi kokóma lokwa okomi neti bamama bayombe oyo baza na tiela, ndenge bakaukaka nzoto. Oza kokauka, oza kokauka neti okomi lokwa pondu balingi batuta, bakomi kokamula yo, baza lokwa bazokamula yo. Yaya, ozobela na yo, bakopesa mpe liputa na yo, ozwi liputa, bakoyelwa enveloppe, olobi: "Mama, nazobela." Ozwa repos, repos. Yo oyebi eloko ya repos te. Okokufa na scène, okokufa na feti pour rien. Je te conseille, hein, atake leki, atake soki mpe yaya, soki mpe noko, soki tantine, oyo nyonso kozwa nga, zwa ngai, ngai nazoconseiller yo: zwa repos, zwa repos. Soki ozalaki mwana malamu, olinga kozwa repos, osali SOS, bafani no balingi batindela quelque chose. Mais na makambo oyo boyebaka suite te. Tala sikoyo ekomi ata na feti, Coquette akei parce que oke na scène, oke kosalaka bongo bongo. Mpo na nini? Ozoyeba te ozwa mbongo wapi. Ntango bakoyebisa bino bosola na mama na bino badroit d'auteur, bayeba ndenge nini babongisela bino badroit d'auteur na bino, banini, bolingi te. Bolingi kaka obuki lelo, okoni lelo, obuki lelo. Bolingi kaka biloko ya vite fait, vite fait, vite fait. Okonte bambongo wana apesa bino, bobi mama te. Bambongo opesi biso, okoluka esika moko te oorganiser ubi batata kotongela biso bandako ndenge Mobutu apesaka bajoueur. Eh, bo mama Dibama atongeli bino terrain mutu. Coquette, ndako no yango oyo. Kingandi, ndako no yango oyo. Kingandi, ndako no yango oyo. Kingandi, ndako no yango oyo. Batikeli bino ta bandako, mosala bozosala, bozwili yango ata mwa souvenir. Mais bino bongo te, bandeko na nga, bongo te. Boza na bino kuna te. Donc yango na oyeba te, boyebaka lobi te, boyebi 10 ans te. Mama di mama aza mutu, aza na makila na mai, akoki mpe kokweya pouf, lobi alamuki te, akeye, esili. E bino bakati mwasi Kabila oyo akoya na nsima na ye, akobengisa bino, ake na bino wapi? Botala mosika te. Dadi, dadi, soki dadi tozalaki na ye, mais maladie ezwi ka vitesse lokwa maladie ya train pra. Dadi akei, mindondo akei, eloko mpe elobi te ke mama di mama mpe lobi akokende, nga mpe nakokende lobi, eza ya biso te. Alors be bino sikoyo bokóma kaka, bozelaka kaka le 8 mars. E le 8 mars nazwa mwa liputa na ngai, e le 8 mars nazwa mwa 500. Oh, donc le 8 mars déjà ya 2022 bosali yango deya programme oyo ya 2022. Yango nde na kosala yango boye na boye na boye, yango nde na kokɔta nango na Ngola, yango nde na kosala na kobakisa. E bandeko na nga, 2022 oyebi te, oyebi te so mama dimama kozala wapi, oyebi te. E ha olie bosala ke ah, mama di mama azala, azala te. Souvenir ya bandako na biso ezali souvenir. Soki atikela biso makambo nyonso ya droit d'auteur na biso, eza bavideo na biso ezotekama. Nasala, nasala te, nayebi ke chaque mois nazozwa mwa 200, mwa 150. Mais bino kuna na Congo boza te. Bino kaka nyonso présent, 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 passé bobosani. Neti Coquette ndenge aza wana, azoyeba kuteka, asalisaki conférence, azoyeba teke bakineli ye biloko. Ndenge ozotambola na yo na mokumba, ozotambola na mama. Melanie partout olala na ye olamuka na ye aza na yo wana ata boboyi ata boboyi kondima nga molimo mama Melanie ntango aza kaka kolelaka yango nyonso biloko na nga biloko na nga donc ye aza toujours liye na mama Melanie parce que azwaki biloko ya mama Melanie alataki bilamba mama Melanie bandeko bosala attention na kozwa biloko ya bato bakineli yo bosepela mikolo makambo echange eh, na ntango ya kabonge bomona place nyonso to kokete azotambola bilamba ezotonda kaka bilamba basapato ezotonda na ntango kala ezalaki bongo eh, oyibi ka fufu okeka boye place nyonso okokende fufu na fufu oyibi nzombo oti obaye bomona kutu bamboka mosusu bavideo mosusu ebangisaka nga oyo moto ayibaki babwakeli ye banzoi banzoi na nzoto na mitunaka vraimen eza nini mpo nga alobaka mpo nini basokolaka bato yango na essence te namonaka yango nzoto kolenga so batindeli nga kibota na moto banzoi partout bandeko na nga bokeba nakende mpe mwa moke na oyo mwana soki bazobenga soki valdi valdi ye mpe nakosalela ye na ndenge na ye lelo namoni boza mobilize valdi babwakeli ye maladi babwakeli nani ayebi kati ya valdi wana moto ayebi kati na ye aza eza te ntango mosusu mpe ye moto akendaki koluka bwakela moto maladi retour flèche retour toyebi te soki mpe nayoki bamosusu balobi mwana na ye abelaki va soki babenga yango nini soki kolokoto soki ni varicelle e mosusu varicelle ya mokolo lelo bokomi olukela yango bato babwakeli ye maladi babwakeli ye boke kokotisa motu na kati na eglize e eh, bandeko nasuki wana nasuki wana mpo na oyo oyo avaldi mpe nakoya nango bokobomaka bato na kongo kaka boye bobomi bato bato bakufi eloko nyonso ndoki partout ndoki partout ndoki partout maladi oyo azobela soki bozwi yango bobengi docteur bolobi docteur atali asali baexamen akopesa bino komba maladi wana bobeta yango na google estce maladi wana bamikolo babelaka yango te na biso mpe bato yo mpe manike nazoyela yo kaka monoko piukulu piukulu bakoya kotumbo na pine pour rien yango tala mwana na yo nazoya bandeko bobanga te nakoyela mwana mobali wana bino wana bozala kaka likambo moke e eh, tosala cotisation totinda ye bambongo tosala boye bino bopesaka motu mbongo ntango abanda kopesa bino banouvelle na fimbu na fimbu bobanda koya kopesa mbongo te naboyi te eza bambongo na ngai te eza bambongo na bino moko bino mo boyebi place bozwaka bambongo na bino oyo ekoma kosala bino mokusa na nzoto botinda yango n'importe qui n'importe où n'importe quand e, e bino moko boyebi e eh, botindela ye c'est normal botindele bosunga ye mais faut koyeba origine ya maladi wana epuis koyeba baswanyaka yango ndenge nini Qui vous dit basoigne yango na kati église et puis ekomi sous hôpital ekomi sous ko interner bato kuna na kati so bomoni pasteur akomi ko interner bato ya maladi eh, na kati église yebaka aza nganga meme na bible namona église moko te balobi meme yesu abandaka kotambola namona te o azwaki bato abataki etika bango epa mama maria oyo oh, mama maria na ye na bato oyo bazobela maboma bazobela boye eh, eh, yesu kaka ntango alobi na yo pampa maladi esili 10 personnes bazalaki na balebre na balebre eh? ah ntango baya babika o ba, jamais ngai nayoka te epai jésus afandisa ye bango ekomi susu na kosambela moto ya maladi ekomi lokwa pakie e bokoya kokufa boyebi te nasuki awa en tout cas bandeko na ngai bo aime video oyo bopartage yango bopartage mpo na kolamisa conscience ya bamama poto botika bato oyo kimia botika bato ya théâtre ngai napekisi bino te théâtre okotala na yo pourquoi pas ngai bo je ne suis pas là bana biso kotalaka théâtre te bodésabonne te botala théâtre na mbongo na bango baosala mosala bango balia me na mbongo na bino te okoki kotya mbongo no te na bato boyebi ke basimbaka bakisi boyebi ke baza kozwa bamibali na biso na bakisi boyebi ke baza makambo baza ba ingrat bandimaka na bango bato te pourquoi tu vas aller à, do, donner ton argent là-bas alors que okende na nzela omona mwana moko azoteka na ye bamanga soki okabeli ye alobi ah merci tantine merci vraiment tantine na ngai merci ozalaka wapi tala merci ezokende ezowuta na kati ya motema o oh, merci eza mpo bapesa yo batali na ah, oyo oh, oh, bapardon hmm, apompe wana hmm, eza yango solo kitoko te i babilo na bango munyato munyato bakomotindelaka biso biloko ya bachinois biso moko mpe toza na bachinois awa. Moto ya ndenge wana otindele na makambo ne. Tika ya lata chinois, tika ya tia ba poudre na ye ebele na elongi ya ba chinois. Voilà, bandeko na ngai na bai na ozala molai mingi te, ba love love, bo partager, bo aimer, nazoyela bino pe analyse mosusu mpo na mwana mobali oyo ndenge babwakeli ye maladi, soki pe babwakeli ye, soki pe eza maladi normal, en tout cas ngai na bino tokoya ko analyse yango. Ba gros bisous, je vous love, je vous love, la danoise. Ah, kokende nanu te. Boni yo ba hésitation boye ko ndeko na nga mobali. Ti lelo ozo ko hésiter kaka. Boni yo ba hésitation ebele bondeko mwasi. Ti lelo ozo ko hésiter kaka 2 ans na mois avril. Live together ekokisi 2 ans. Yo hésitaka na yo kaka. Baninga bazobala, baninga bakomi kobota. Mama otikali ti yo kanti kozwa mobali waye. Eh, Nzambe atindi adresse eza kaka moko awa. Adresse eza nango mibale misato te hein? Awa na Live Together yaka site de rencontre ya malunga ya goût ya bien, discrétion totale, kobanga te. Soki obangaka bangaka koya pa na nga pe te. Oyo nazobanga, nazobanga na ngai, nazobanga boye, ozobanga sikoyo oya pa na ngai te, koya te. Luka mobali no na nzela, luka mobali no soki wapi. Soki oye awa, zala na elikya, zala na kondima, zala deya na esengo, zala moto akosepela. Obengi ka la danoise, numéro na nga 0044 74 59 62 52 17. Soki nakoti na live, otali kaka epai ya Joli Batinisa, omoni numéro na ngai ebimi. Okeka pa Queen Mada, mon général, omoni numéro na ngai ebimi. Okei kaka epai ya Linda Linda, numéro na ngai ebimi. Mpo na nini te epai ya Gala Grace, aopesa numéro na ngai. Ah, soki mpo olingi kosabone mpenza oyeba elenge ya libala, ok, otali kaka Patrick na elongi ya Mobutu, directement osabone na yo, obengi nga la danoise, tosololi, nasololaka kitoko kitoko. Oye tosololi yaya, kobanga te, petit à petit tokolonga. Live Together site de rencontre, venez, venez nombreux, mais eza mpona ba diaspora oyo bavandi na Europe, Amérique du Nord, Canada na Australie. Bisous, bakala mingi te, bye bye.